Wow, c'est un bon. Même Sabino s'écrit à Tata Nangaï.
ce que vous allez la poser est loco. C'est Pélissangaï, mon anaï. Oh, bien sûr. C'est Pélissi, excusez-moi, quoi, c'est Pélissi, papa. Oui, c'est Pélissi, moi, non. Ah, c'est Pélissi, pétata. Wow. Bien sûr, là. Non, Je comprends déjà.
Ijeng mutuno ezanso miete wema. Kasi yoko bana romona yako miki zengi. Ye pa romono. Kuna wakato kiwana nga. Oh, boba kata njimo bo. Moni siko kupa kisengi ya solo. Na haba wakata ingo na musa. Bipo mwona kwa mutuno ye. Baby. Bobi kisi. Ene ni kuna umu wazinde kuna gaza na France. Ale salo. Memo anzambe. Memo anzambe. Aza beza pa kuta anayo. Yebi sayi. Mukulo ya poso. Akosala na ngai. Ya sa sko na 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 kulia na ye. Mobi di sienduite. Ma Anisa ite ye lite. Ko Anisa ite. Bo tsana na loba. Bo tsana na loba. Ka ero ma. Mobi kis. Tabo. Eh, uyo nani? Oh, mabi isi ya mbashu. Ah, bisa. Eh, kukata mwana na mutu ba posa ya kituku. Ulingini mubikisi ngana ito sura nayo bangu bayi basa madeko na ngai me ngai na sali mbeba kuba kuma a komi si bisi sengi to komi na bola maboma tuntum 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 e sika ya bolingo okoki kome mabato bazali na bokono ya motute wete bato bazana ona motute te bazate o Vous avez mon libino na bokono ya motu oui on a mis à motute Yo lo binde ba ngoba compagne ya motu te o ba tuta po. Eh, ya motu. Ah! Mawa. O sa ke. Ba mi ba sa ba ona motu ba o sa ni ya. Ba zali ko pe sa bilengi pe ba zali ko zo bilengi yengi lingi. Elo zo ka musanga mo biki si basi basi mbi yo. Yo linga ki ba nyamande ba simbanga. Mhm. Mo biki si na ko na motu. Na ngis ba te a mission mo eta. Qui peut me ramener? Na ko maloko la Merlin Kanza, ou ba la fani au camp. Bande konanga le ba ko. Ah oh malo ola. Ah oh malo ola. Ba chacho ma. Chacho ma. Ba di ngoi. Ako maloko ba Patrick Mouya. Patrick Mouya. Mo sa ko ba mama ba. Ya ma divi. Ma divi. Me ki na ko maloko Eric Mandala. Ma divi ne me ke mo sa Patrick. Voilà. Mo butu. Papa, bande konanga ba ba. Ba ka le londe ba sa boye. Avana na banzazi na ye banzazi moko na kombo ya babu misu lokola orange mbebo na ye lokola jambon noko kituko lokola zali koloba merci tata ekoki bongo pene na ye stefi Moi si Angala, ou t'as dit ya maman. T'as dit ta maman Samso. Yo, kanga munoko. Ce qui m'a mis wata, nandimi, bon nangai. Ah! Nayango, nakoki koti kabilengi nangai te. Pona se pumone, nayo moto, olinga kyo le kisabango. Nayo, nami sala ya soloka.
Dalila, oh, oh, fallait ma ma fana na na. Mon bébé, c'est ma nouvelle bande. Dalila, oh, et pour que ça, non, non, pas de délire. Bah, il doit pas y avoir une bande. Mon bébé, c'est qui ça, bah, non, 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 pardon, mon petit Pixie. Pardon, mon petit Pixie. Merci. Merci. Stéphie Dende la Bongo. Ah. Bilingue mon petit Pixie. Thomas Subanaye, bakoué bako sa naïté. Mais pendant les zones, il n'y a pas de poids. Kasi, à mon imo asit. Ah, ça va y aller.